Mbote na bino banson bandeko bayebozwi libaku ya kolanda émission na biso mokolo ya lelo. Mokolo ya lelo na kati ya calendrier négro-africain tozali bongo mokolo mwa nkonso mwa libwa sanza ya 11 mobu kama moko na tuku misatu. Tobandi bongo bopemi ya misatu kaka na kati ya eleko ya kisiu. Oyo ekei bongo kobalana na calendrier gréco-romain oyo tozali bongo mokolo mwa vendredi le 12 juillet 2019. Na oyo tali ba événement oyo esila na koleka lelo bandeko na biso ya ba île ya Sao Tomé et Principe bazali bongo kosepela mokolo na bango ya indépendance basilaka kozwa fasi ya Portugal oyo ekolonizaka bango nde bazwaka indépendance le 12 juillet 1975. Nde totombeli na bango bosepeli malamu lipanda bango pe babunda makasi lipanda penza emonana ya solo ete bazwa lipanda poti lelo Afrika lipanda ezali nanu komonana te. Nde na mokolo mwa lelo tokomeka kobakisa lisusu mwa toli na ngambu ya baboti. Toza na eleko ya vacances elingi koloba te kaka eleko bana basakana bana bakoma na libertinage même na leta pe tokosenga eloko wana lokola baparent moyen ya komema bana na bavoyage ntango mosusu ezali te bakende kodécouvrir besika mosusu bakoma te ekozala malamu ya mono na leta na baprogramme ya télévision tomoni distraction eleki mingi na télévision baluka batya baprogramme oyo ekoki kopesa bana baconnaissance misusu ya sika pe na baparent botala okoki komema mwana kokotisa ye na activité moko parce que 2 mois ya vacances eza ebele ayeba musala moko mosusu en dehors ya oyo akendaka koyeba na classe ekosala ke cerveau pe ya mwana ezala malamu ntango mwana pe bakozonga na rentrée scolaire azala na performance ya malamu ke mwana asakana na vacances ntango bazwa kozonga na classe mwana esprit eza lisusu penza ya kotanga te po akoti na distraction mingi. Nde pona lelo manaka na biso esuki wana mokolo malamu ya nkonso na bino banso bayebozuli bakoya kolanda biso kimi atata mokeli balongo pe bakoko ezala na bino.